Bandeko, boyebi penza vre ekolo ya grace temo. Na bien, fala lingabasa boy no. Nga kut nana poitrine lokwa nana ketchup. Te yo sikonde. Nga sikoni kasiloba. Tai. Tai sane. Kemwe mukefu mulai. Baguna. Foza mulai. Eh. Donc grâce à Moulaï, on est bon témoin, ben on capte. Donc grâce à l'équipe là qui Moulaï. Ah, faut dans mes ribes. Grâce à notre talent, on a notre talent, on a rien à la claquette. Grâce à Moulaï wapi. Toi t'es mon con à grâce. Et y a de Moulaï. Allah t'as un talent, mon frère. Pas ni non ça la mission boy. Allah t'as un talent. Ah, Zambie. Oui, que t'as encore ça m'a fait trop. Comment on a l'ambition. Mais on a rien mis ça yo. Grâce à Moukoussé. Na t'es mon con à grâce. Donc on est dans ça les boum boum, on est dans ça boy fallait tiki ngai. Et puis on a bébé toka. Na somba mi toka pas parlé et que petit na bunda ra bien. Akika kulinga grâce. Te me yo sole mu tabiro zoya zo so pété. Quel mu tabiro zoya? Na lobika ka par exemple. Ko potanga buzo ba ti mige. Nous solo lat. Mige, o bi na o kate mi chano na kena nga déjà o bi to a fait hein. J'ai beaucoup de choses à faire. Mais yo linga ka. Mu tabiro nani? Na lui par exemple. Mu tabiro ben grâce ndé ba tabiro ba zoya été. Papa mu passoa. Papa mu passoa amu kala kutu. Yo le binga kutu biro mais papa nous passe là en kala. Kala kala journaliste Popol. Ah journaliste wapi? Popol a journaliste. A part que journaliste pas fali en kala. Eh en kala. A pas ngusa fali ma papa. Boye bien ouais. Bon mi tout na raté. Pourquoi grâce temo? Azara bande ko penzate. Donc azaka na bande ko té. Bon mi tout na raté. Hein? Bomi tout n'a raté pourquoi maman a été en passé. Azarola la gagne église. Bomi tout n'a raté. Bomi tout n'a raté que tant ba pesa qui dot. Ba famille wane yaki. Na tango mariage. Ba miso soana ba mona na kite. Bon, mais tout n'a raté. Bandeko, grâce témoigne, m'aura salé image. A l'obi bien. Aza rwandaise te. Aza l'indeko nabino, congolais. Ya RDC. Pour la nibo sala ki mabe. Batupe batiewana. Makambo bo mesana go tia mikolo yo. De père et de mère, grâce temo. Kongolo ya RDC. Grâce temo ye mogo pa lobaga. Karina bengaye, alobi. Ozande konangai, mungala. Do grâce temo ya mungala. Ok. Bote. Ba papa, ba mama, bandeko. Bote, barando, na barandonet. Bote, batoyo, balinga karando. Na ba oyo, balinga karando te. Bote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Bote, banamike, na ba bébé. Bote, ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, grâce temo. Tobenga ki grâce temo. Grâce. Mais pourquoi Karine Mokonja Bengakaye Gracia Bandeko Karine Mokonja Vanina Grace Temo Ndakumoko Karine Mokonji Yemutafuta Mbongo Asala Makambo Ebele Pona Sante Ya Grace Temo Pe Amona Mikanda Ya Grace Temo
pe ba fiché ya grâce temo amona pe combo batia ya grâce temo wana ayebi pe vrai combo ya grâce temo mais pourquoi si quoi benga ke gracia soka benge mi kwa pete soka nga benge na combo na e o karina yebi keza e solo abenga ke gracia. Pourquoi? Ponani abenga ke grace te. Pourquoi papa ya grace temo? Balobaka o azan Angola. Akipaso grace te. Bamiso swazan Angola. Abela di boma. Bamiso ndenge bakabwana. Akoma na vine mosusu, abwaki sabango. Bongo batata mwasi ya gracia, bazalagabi. Po grace temo ni vwazali, ata makambu zalagi entre mamane na papane, batata mwasi ne bawabwa kete, nandimite no. Po grace temo zana sikse, aza pete ke awakende senga bongo bilo kwa olia. Nandimite no. Mutazwaka mwana poto. Swa diza. Popol en charge. Azwaka ba musicien en charge. Mibali nae. Donc. Grâce temo. Famille papa neko obo ya ete. Ata famille mama. Mais pour nani ni penza, aza na famille te. Robert wakuta aza na famille, et tant que Robert wa, yaza Rwanda, non? Na lobi ka Robert wa, na lobi mutomoso sote. Na lobi ka Robert wa, boye langai mutomoso sote, o bizimi karawa, o nani te. O ex-ministre ya la police te galobika ke Rubero esili. Alors bandeko Rubero azana famille bongo grâce temo famille bazatene po grâce temo mutalobi yaza Rwandaise te nebite soki elakisini nebipete porwa utanga ba Rwandaise. Nandimi teke pekisami Rwandeza za na Kongo no, na RDC. Mazaba ndeko na biso no. Alo. Siko grace temo pourquoi? Alo beza Rwandeza te. Bon, entre parenthèses. Ye azanga bandeko. Siko awazanga bandeko. Kombo na epe. Grâce, temo. Mais Karina lobi, gracia. A bien kake na kombwana, a lobi kotute. Siko nangai, soki na yoki mutu kombo grâce, gracia, temo. Bala moko na zomo na kombone, ebandi preno na portugais, gracia. Donc portugais, temo na zomo nango, ya Bangala te, na zomo nango, ya ba Kongo. Ezana ba Kongo ebele, kombo na bango, ba temo. Bo, Bangala pe, po Bangala, ezala ba luba. Meme ba Swahili, baza apena ba kombo ndenge mo na ba Kongo. Me surtout ba luba na Bangala, baza na kombo moko el moko na ba Kongo. Probleme ya te. Mais le colabatier mososo en portugais. Donc, azali angolais, pour papa n'est pas en Angola, ou bien azali 50% angolais, 50% congolais, mongala. Pour famille bazamingite,
tata mutso famille à maman. Bazami ngine équateur, non? O bazala Kinshasa, ba yebanite. Eko za la bongo. Petit fali awuti na likolo kuna. Aye Kinshasa. Petit fali azomo na bande kote. Azala bande kote. Me ta mususu bande ko bazali penza. Ba famille ya mama na ye. Eti petit fali yekute ebi papa na ete. Ba famille ya papa ni bagoza na Kinshasa. E puis na zasir bazali. Grâce te monde, aza na famille na Kinshasa me ba yebanite. Do grâce te mo, aza pe 100% mongala te, aza pe 100% zaïrois te. Do grâce te mo azali angolais. Kote mousso zaïrois, kote mousso mongala, kote mousso mokongo, bongote. Kombwana, abota manangono, ezate kombo moko alokoti na balabala. Bandeko atuka identite ya grace temo. Panangai na moni ezadiwana. Grace temo identite no sogeza onga na lobi alo bimisa yango. Sogeza bongo te chikalaka na identite o yozoloba. 100% Congolais ou bien 100% Mongala, et non au problème. Ite. Alors, grâce à Temo, en tout cas, côté Sikoyo, ma vie n'a eu organisé tout au bien. Hein? S'organiser Penza Makash. Ozana ba problème, mon socio Mozomona. Et ça diagnostique la santé, donc. Faut s'organiser bien. Yom tozanga famille, mo komina binemi, et belé. Ma camaradino, ma komo koma banami bali. Soki o komo koma, na ba camaradi minga mi bali, yabasi bazati. Et non, ma bête, mais bon. Moi, na mobali na moi, na moi, si, camarade des Zaragate. Soro bimi na bangote, alors, tango moni biso, to bandego na basi bazo tonga yo, yebaka ka makamune wuti, na bana mi bali wana. Hein? Na ebi, okolo bake, ah. Ba camarade mi bali, bango ba tonga gate baza bien. Par rapport à ma camarade Yabasi, je vais regretter Kaka. Je vais tourner grande sœur Nayo, Cloro Langi, et Salobang. Tant que je n'ai pas grâce à Mbis. Alors, je vais dire que ma camarade Banami Bali, Yabasi, te. Maintenant, je vais dire que je suis en France, à Kogolo Balisus, je vais dire que ma camarade Banami Bali, Yabasi, te. Alors, je vais tout court. Asani na ba kamaradite kaka ba kolegi, ba konesansi, na ba viena ye, isiri. Mazaraga mingi ye mogo aolo ba bongo, weza realite. Sigoyo grace temo, kanisa mama botayo, akwa gozoa shari lisusu te, sa fe deja plusieurs années, non? Sa fe moins 5 ans, yo mtozwa kan shari. Liboso bo wanda ko zwa na charge, ou bien yo peka mto wanda ko zwa ya charge. Potangwa yo ya pa karin, yara la gan eglise. Donc, bo passe galère na galère. Et puis le gna mo balo betaye, ou nga o bouke mâchoir. Le gna mo balo fo injura salano, akoma moutou. Azo so mama na bino en charge. Na ba legi na mousos.
Omobalu ya rolinga ya balayo, ayebi deja vina yo. Ponengo yebani comme star, oyebani peke, ozana charge abatu. Donc, naina lo babo ye grâce temo. Mwana mwasi, aza jeune, 30 ans, azana 4 ou bien 5 enfants. Donc, na yo, oza sans enfant. Donc, ne tinga papa robot, na ko préféré na bala. Atana zagi jene, na bala, moi si oana na 5 bana, babimina di bumunaye, atabazana papa na bango. Ke yo, obotate, oza na charge abatu mogo ba kuba, ko ba na mama na yo. Ba lo barape, ba pe sa rope ba ide. Donc, eloko liboso bo kontole pananga, ez ekonomi nanga, ba mouvement nanga, ba model nazo kipe bino, neng nazo sombela, na bo wando senga bilo kwa guna bino. E tanke so na bali mwasi, azana sengi bana, akotala bolingo na opesa bana, bakado na bando pesa bana, bana bando lubaga merci, bando sepia na bakado na bango, elmo na memi bango, soki na liba po na bakado na bango, bana bapo na ramingi bakado, ya mwenshe. Ata yo ningo somela shere ya po na reyeshe, ya mwenshe. Don, epi bana wana bando sale langa kalikilite, na bavina nga, na ekonomi nga. Donc, mwana mwasi azana 5 bana, ye azana position bien ke yo grâce temo. Yo pa na 5, hein? 5 bana teme, 5 batu na charge na yo. Ya mwana grâce temo, zozo vino seria. Liboso, lobera nanu, pourquoi komono grâce ya temo? Pourquoi papa no zaga na Angola? Azana nani? Ake luka mbongo, aze kolonini sirtu, tuto yeba, na nenga mabete. Sopa za Rwanda, epekisamite. Sopa za Central Africa, epekisamite. Na RDC Congo, avangana botama, ba Rwanda bazala, ba Central Africa bazala, le gramo pa okuta botama na mama, Sierra Leone. Doba Sierra Leone bazala. Donc, komitungi sana ote, ça va? Na kanzanga na lobino mwa bien. Ata na lobino mabe, isajika wo yokichi. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengi ya Komba, Congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. Jipe kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mon boss jipe kiyama, wana na voza nsaote. Donc na ko le katisana, na pesi mon boss jipe kiyama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama.
Bonjour, je suis venu à la maison. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda elengi ya combat TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya elengi ya combat congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa on vraiment mpandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss des boss babi JP Kiyama. Bonjour, je suis venu à la combat, comme Alex qui vit vraiment, Ramon Lazana, chef de la chèque Topo, qui a posé la chèque JP Kiyama, qui a posé la chèque Topo, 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 JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu es un beau tebele, na mon boss JP Kiyama, on a un rosa ngisaote, donc on a un peu de l'écarté, na pesa mon boss JP Kiyama, boss des boss.